14 ans. Ils avaient déjà des destins, il y a beaucoup qu'on a vu. Bappé Singh a été. Ils ont histoire moulaï. Jamais. Na Bénin, amema inga ya Bénin. Na Bénin. Eh. Yazaki ambassadeur. Ambassadeur. So akabaki yo mwana oyo. Yo oyo zo lobelanga ema ozana. Na mobali nae. Mobali. Yo mobali nae. Ozawa piskol. Ngai. Okolo bate. Okolo ba. Moto ya zambe na ngai etu bambo pimba nayo. Koba na mututi na makolo. Fire! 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 Moto etu bambobi mbanayo. Bobi mbanayo epe la moto. Kobanda na mututi na makolo. Au nom de Jésus. Out! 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 Fire! Yes, osali nini naye. Na kangili bala na ye. Na kangi nyoswa ye. Na kangi misala na ye. Na kangi nyoswa la baby si nyoswa ye. Okangi yango ndenge nini usali ceremony nini pokanga yango na tiango na sa o tiango na sea na sea wapi na sa mai mai ya wapi mai ya wapi na bene bisika uche na sea mai na bene wana na pelisi moto ya zambe epela kuna na sea mai na libere mobimba nae kaki azabe enoka likolo na bino enoka yondani enoka bona ni bolingi kutika kati kaki azabe enoka likolo na bino bolande la ke pona enoka likolo na yo bolande la ke pona nini yondami bale pona ni no lande yo Samuel yo Yo Samuel, alléluia. Olobi, mbona nini ngai nazo sala nini? Kake azabe enoka likolo na yokuna. Likolo ya boyoka ni yosu na siyama. Kake azabe na ngai panza yango. Papa ne mo apesa ki ngai. Apesa ki ngai. Ngana yaka, ya boyaka. Ali kolanda bino.
abebisi makam nanga abomi mama nanga abomi tata nanga abebisi yemusane ko détruit misal lili ye ye po alingi ko kanga malabi na ko tikiti Téléma. Iga bo chanderegelege. Alliance yonso na monde ya mai. Lelo na tubiango. Na tubiango. Na tubiango. Au nom de Jésus. Na bebisiango. Boyoka ni yonso. Na monde ya mai. Na bebisiango. Au nom de Jésus. Fire! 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 Le père. Ozo tiate me poane. Tala, tala papio sinya tira sinya ki. Tala. Osinya ki. Osinya ki na. Asinya ki part. Ya balati. Patana sa. Osinya ki. Abalati. Abalati. Yami balé. Abalati. Abongati. Yami sacho. Sa zo musalati. Eza parti bo salaki. Akeri bo sote. Et papa n'a aidé à Saliango. Hein? À Saliango n'a yo. Hein? Non, moi, c'est n'a yé, maï. Ok. Ok. Tikaye n'a noir. Maman, bino boya. Oui. Osa plaît, tiako loba maintenant. Hein? Ok. Sigo, dis-moi, osu yango de geni. Ezaba. Na mboka ya koko na biso. Na yebi koko ya koko we. Ezalaka ni. Na zalaka mwana ye. Asa kufea mwapona ba makamba mboka na ba mwa kutima mboka na ba ona mwasi na ya liboso. Na yaka esu kogota ma na fami msusu. Ewa ya yo kufa. Na kata bano ba zalele ya ba vierge. Ba yeko sakrifia nga esu na ye. Ya mwa espu na nge ba ako tele ngana. Na lukara. Banzame na bango pona zonga na famille na bango na sa vengeance. Bazoni sio na famille po sala vengeance. So ozaki mbu ajboni. Eh sacrifice nga na za la viage na za na 12 ans. 12 ans. Lelo ozaka elage. 14 ans. 2 ans passés. OK. Tombola ma bokona. Kanga miso. Out! Jesus name. Ekayata gayate gedegedege. Erusa kata gayato bokoso toborobo. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Au nom de Jésus. Toutes ces masses diaboliques na terrasine. Ces masses diaboliques na terrasine. Au nom de Jésus. Talangai. Oyo mwana na yo. Hein? Mwana na yo. Mwana. Hein? Mwana nangai. Mwana na yo. Yali boso. Yami bali. Out! Out! The name of Jesus. Eko detwi biso. Dala. Dala ya. Out! Dala ya na e nenge. Out! Dala ya ya. Out! Malalaise. Au nom de Jésus. Et robot sont pour y aller à la chaîne. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. La décrété délivrance n'a pas. Biscayou se passe la sacrifice. Binom famine bouba. Bosa libéré. Bosa libéré. Bosa libéré. Au nom de Jésus. Et ya taga bayata gayato mokosho no borobo. Yesuka paragato shande. You have to pray for that girl. She's pretending. This girl. This small girl. Yes, Jesus. Jesus. In Jesus. In Jesus.
Écoute pas. Stop. Merci.